mama bozali e mondial international mokili mobimba makulutu na bango na ba ferro a banette ba dekonanga. Je vous souhaite un bon dimanche na bino nyoso et je tiens à vous signaler que dans mon affaire là il y a Dieu dedans, inspiration divine à ça ba dekonanga toyoka lokuta ya Moseka na si bios boyoki yango de partout biso to lokata muke muke to sembola yango to analyser yango là dessus bokoyoka lokuta to simba ka bokebe. Mais à ton âge, je propose à la célibataire. Je dis oui, je suis un homme, je suis un homme. Je suis un homme. Je suis un homme. Mais j'ai une femme qui a été emmerdée. Elle a besoin de moi. En tout cas, ma maman a été emmerdée. Je suis un papa qui a été facilité. Alors, il faut ça là. Tant que je suis un peu plus grand, je suis un peu plus grand. Et comme je suis un peu plus grand, je suis un peu plus grand. Je suis un peu plus grand. Et comme ça, je suis un peu plus grand. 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 Mais en bref, les papa Nico, ils appellent maman et Bana Oyo, Bana Oyo, Bana Oyo, ils appellent comme conseil, Bana Basi ou Bana Oyo, Bana Oyo, peut-être que maman s'est calé qui a ouvert un homme au bali, soit disant Yamoto. Ce qui moi, si on a sa zoo, à Koluka et Bamoumbanda. Là, je vous dis, moi, c'est un animal à l'année. Surtout quand moi ça se finit, ça se sale à ma rambouille. Bandeko, bino ba comédienne. Bino soit disant bolinga kaka bami balio yo, alobi nangati arobo ya mwa sinayi. Donc aroti kalande na yo, pwani lolo ki mil bala. Avant tokin. O oko tanga mwe ite tanga ka mwe. Po akufi après 2 ans, yo ki mil bala. Donc o bandeko linga yenda kufa. O bandeko lingo longo la yi, ifalo vana na li bala ngo. Si ko yo lingi mobali ya moto, o lingi muta silika landa kutala nda yote. Do biro boya kande po na mibali ya ngote boya kipaya batu. Tanga ka mwei, po yo mwei ya kufi ya tiki mbana na hii. Yo selibiso chanso wate. Ebe mba sila. Chanso o uchu kozwe lango trofe. Oyo uchu kozwe lango trofe. So tangi ba na mwei ya o tangi ba za ebe bembe po bala nda mama na bango. Avanto yo kanon lukutana yo, to banda ko rappele yo po analize na bisweza na sens. Mwuzi la. Tout rappelé au macambo et bébé. Boyoke alobi ebemba pai. Mwana ya Nico. Akolobake yena pai. Pai ya tchela ekouler. Baso la rabia tout à l'air. Moulobake ebemba Nico. Ebemba pai. Balanda mama na bango kwa. Ebemba sile, ebemba sile, ebemba niklo. Biso te ebaki bangote, eh? Toyoka lukuta na eto kukanga. Bosi boyoka ki makambo epa ya bato msusu. Nga anazo sala analize. A lobi muke na katiye na lobi. Poto zongi sele repons e zonga na matoyi na. Ida tuka, nibala ne yaga suma kasi. Nga lelo so na vanda na banyi kule vona kuma boyi. Eza switi ya, ouvre mama ya bana wana.
ndinga za kusala na nga kulanda kufinga plasi nyonso yeba ike Moseka solola na mutu boy plasa okindi naza etone bana na yuko leka na televizyon kuruba azaka kukuma voir meme na mutu ka papa na biso ben sanite mouninga na prendre insanite na nda valibala kufinga telma na kangi mute na mouni sané de trop nga pe na kumo répondre papa toza mutu amakasi yango mobali ya olingo ali mobali ya mona mkutu avandi siote uma na ufinga mwasi ino kumina mutuka so mobali ya mwopi na mutu ni sala aubo ya yo aba Moseka kokosa te yo za kapable osala makambo ebele yo kama na banana banana mutu balubi makambo te bana baye na rezo sosyo na suka bato bavanda na bido na matonge bato bayebio Moseka na batangi banda kunyoso bovanda nde bayebio bando Moseka yo za na kanja o ovani na libala o lelo zolo ba Nico bande ko finga bande you will be kaso yako ko chapet kati ya ya Nico bando yoka na tena mwasi no poni bilo mbale boyoka nite bolinga mabala ya bato o bilo ngako bo tatata na tatate poni lelo longwe en passant mi balo to kangi o ozo sambrasane na bango wana nyo sezani batembo lionde mama to yoka za mwasi te ozo provoke bo ndenge ni te tolo ba vérité tolo ba vérité juste na souffrir na kata makambo makasi alors na iko beli sa papa na ngai nga na uti na famille ya pasi ka ndiva na ndiba oloba na uti na na famille oyo mutu moko te peut-être okoche la mutema mais avec nzambe nzambe iba ya ngonde sana ka botinga mana batuti biro soka na uti na famille moko boya lo yo koti na théâtre po oya oya kolinga soko ba om marié o basi ba poza vie na bango po obebi sa vie ya bana na ye makamona nde tozo boya mingi bozana kaka bouti na famia boy bouti na fa toboite batu musu ba utape na famia bongo balanda penzela ya nzabe pe bazua na ndenge na bango sans ko blesser batu sa bino boza capable ko tsa mutu tina sa mabele likola ko landa ka profi ko china ta ba tu position tant pa ouvre papa na nga ko fina zaika na papa niko e ko sala ko vivre to vivre na e ko ko malazi voilà après 2001 on a parlé comme vous m'avez déjà bolingani pe na za ibe na ba dérangement poto abina nganga na abina obala yo ka bita skuta ta na omona ba menace pe ya ya pardon mon Moseka na ta tioti tu me campe ko ide na bato ba otala après avoir ay ko fanda na papa ni ko tu fanda ka on a oublié sa vérité. Paniko, na yuko mwana siko yo comportement na ye. Paniko za mobali moko ya zuwa. Bible zo ba notre Dieu jaloux. Mais il y a des ezana ba jalousie oyo, ezangi sa pa moto bo moto. Te kolobate ke vanda papa Nico yo komona mabe na ete. Papa Nico la za papa Nico za saint. Odile nda za ki mabe. Yo falo remplacer Odile. Mais siko yo falo za sainte. Oyo komona o eswa ka Odile. Oye komuna siko oye bandeko so di lokanga motemati ti 20 ans oboyi siko poanini bo mikosa naka lobaka lokuta na yo ozana raisonte kenende koyambole pa ya nzambe baso e bandeko se manifester ko beta ngai de fois le msusu na ko vimba ba otuna ngana sali obo na biti na tutani bibi sta oboyi pona ninga biti problem ti na bomba ka pona ngi msusu mo bala wa changer e ko sala mana ekuta kopina nga moko boyi valentine banyata ayeko yebisangai ngabi mbanda nope azara na zemi ngabi ote ye na mobali bazara processus ya kuboya na zemi te paske mobali ya lobi bazara deja ya kukaba na paske na mwona pe baska iyo kabango ata mobali afaye na mwasine na ndako soka yeko koso kabiso to kabwana do puwa niya lala na ndako na ulala puna bana eh donc mwasi bazara na mobali na poto ba priska mususu bino yango exemple nini bino ba yaya ya théâtre mo pesa neti ba priska wana bino ba Gabriel na et tous ceux qui sont suit beaucoup pesa bango kaka conseil au bino bolekat mobali ba vana na mwasi anda bino bozia ka mibali bazara na processus ya divorce mibali bazara na mwa koroso bazara na bokaboni so ba gambela no bobwa ke la bango po yokota na kacho bongisa siko ningo kimani okimi ni bwanvi akande basi wana tangozo mona avandi bien na bana na ye ko lia bien yango yo bi ovanda wana ovandi o supporter 20 ans siko muninga kufi ya de cela 2 ans okima okima te Moseka dan mwasi ya sala ya ono lubana okosela mo weti
Mais la rectification paix à son âme terre de vivant bon paix ça est pété hein au paix ça est pété au boto là et au boto là la joie de vivre si quoi que paix c'est paix à son âme bon ko tchola muninga boy pas combo ya moi mais ils ont singa ils sont là on peut combo des ala tant ma comme la zine bien sûr combo na faut zala parce que yende kolo mobali muto yo salama beza odile yo kotanga ka kombo na tana cimetière ti yo kokufa odile kokanga maka na kombo na yo a moins que lukelo nyanzambe kadi ya sase mia solo na tuli mobali mobali awangani na kokaka meme ko sa crise kadi atsambe na kweli suna libulu ya pala yo pozaka na zeme yo kuna zeme isko zeme ya munene nga na mwaba ni preuve ne ke tozana mwana nga liboso na mwana na ye ya suka. Mwana otindela kimbwa, otangumbwa suwe mama bonga pika kriza kufa. Oyozwa kizemi ya mibali. Omoni kebo bali nakata ndaku suwa zokoso yena mwasine ba yoka, nakate yena mwasine bwa zuyo likangu. Omoni keba zarana bango. Ba priska bo fungo la kamisu. O bango na marte ba boyana, ba misu suba vana nakata ndaku libali ese sila kalavana na yo. Ba voleuse de marine de balinga kaka bon poani okokota ka place des ordres za ngala mituna poani okokota kaka place des ordres za oluka yote wande zozolo ko kilo ta na mars nga boti na jie don ya 4 mois ah to comme na biso ko vanda na tali na bi moni mwasi eh ba resi mo sa po mandumba lelo so aboti na mibali mibali misato. Etanga binza bina iko kota lisuna libulu aboye na vanda chiko mamo se kapata vraiment beau bato mure mon rôle bon kozo kata kata ya se expliquer na obungi sa ote me parce que ma dinga mtu akisi na bota mwa na kiebo me mwa na ngale loza basala ngolu oye bateka bota mabongo me e mama donné na iko mona bango ba yebi o e komela bango donc nzamba za so ba osaila ngali kamu ezongela ka bango donc mose katanga bota ka mwa na libo so bota mwa na likolo lokola handicapé. Mais libala ana quand même vandi kaka o tingami kaka yo zaka na kisite do yo ozaka kana nzambe nzamba baleka ko encourager sel ra ba bêtise o vana na libala ba tutile lo 20 ans pe ba bala yote o vana raka ne kobo bon nzamba nzamba mawe gambela oyi ezongela ka bango e ko vanda panda 4 na bina obota te parce que na iko mona comportement mobali. Et puis jusque là, départ, tu as divorcé, tu as divorcé. Divorcé, ça peut être, tu comprends que tout comme ami Bali. Donc, Naza est dans la position où il y a des femmes. Sa femme est là, moi aussi. Kapi Naza, wana. Tu es pour l'homme, tu es pour Zanda, tu as Ike Lemba 76. 78 ou 76. Na Ike Lemba, na Kasavu. Tu es Zinda, wana. Tu vas na Ike Lemba, des Aki sous somme. Avec Sanga théâtre. Naza, ça théâtre, tu vas te baïebi. Nakata théâtre pour na Mobali. Ou ya Prometa ou Libala te. Te, Moseka kokosa la kolela te. Bino bo lakisa bino bana malamu. Ata sozi mobali moko. Mobali anabela corona yo kapriska. Azalaka ye moko. Ngato zalaka na ye. Bino bo yaka kako soulaje mi balete. Ko konsole mi bali. Oh, bango kuna bao vivre bien te. Babi ngana mi bali. Siko yono lembi niko eh. Te ko lemba ye te. Ko lemba ye te. Bino bo yaka plasi molili ezabo cha mwingati. Ea bongo te. Mwasi wana za mabe, basi bakabwana, fami wana bazana ndoki, balingi marte asali sarabango. Boye ko mona ki mibali wana baraba venturie, bande ko mabe ba osana moninga pene, ndakisa nango zale ekenge, bande ko namso ba kongolezi, ezate so ba osana moninga mabe, yolo ba kengande na okene na obongisa, bongisa kaka Moseka, ko kima libala wana te bongisa. Niko za malamu. Na vanda. Tota ona bota na singi nga desko poti kangai na zongi na musana nga bina ebi saka o teatre pa na ngate ona eko nzima na fanda na ngai bongo na di ba singa confiance pa mobilité moi ça mérite aka alors na komi ko za ngali nzamba songa ngai a comprendre moi singi na za na e na eko comprendre za ndinga mobali ta ona zo sa brisa ndinga mobali na nyu kwa mina mambo ha oyeko comprendre tang muninga sakoti na sama bele kalana nyoso comprendre na kito zila ki muninga kota na sama bele biona sobo tika ye. Do yo koko tikete po soni batu bako loba. To peki saka yo mobali ya batu. Uzeli muninga kufa bongo yo po tika. O tika bongo ten.
vandina tanda di ah mobile ngo pe na oloba na oboye na oboye te tasina boti ne mwana deja abota li bosu so na tiki na na aja obota lobi na kokuta na beka na mobile oyo otali sanga pe bolingo na ko ipe kokosama na koma susu na mibali misato batata misato na ko na kalki la vie na ngai na bino na vanda na ranka nai a vrai dire papa ni kwaza mobulu te mobulu abasi te. Mais papa ni kwaza na zua o eko etouffer moi city au comme na niveau 0 pe au craquer au coufi. Alors na eko tala zua za ko pexi moi si boy sale la eko voilà. Et ya sala te. Pa ni kwaza o ya lobi en haut sala. Non, j'ai dit dictature en fait. C'est dictateur en fait. Non, lo ba vérité. Aza mo balo na vandina. Batu baye bise kasi mo sa sala théâtre te mais sale la ya tabou. Batu baye bi o baye ba inda kunanga. Nga mutu akisi. Nga muna zana kisi na bite kisi ona kenda kozwa e sunga te pa niko asalela ape sanga bo mengo na zaiki na ngo besoin nga muna zala na kisi e sala te ke pa niko bo ya pe mwasi ngo penza te ke kisi ona kenda ozo ya mabe bandi kwa vaya ofinga bolanda anana na o repondre na mamba kisi nga ina bota mi na fami papa na nga za pasteur. Et ça, c'est que si la famille à Bonzambé, au Kendeka, à Péka, à Bongo. Le quoi, jeune fille, n'attend que ça évite le quoi, à jeune fille, les preuves années à Saint-Enga, à Ekolinga Mobali à Moutou. Mais dans une loco moko, au Kenon, au Bang en habité, au Ezali Soud, au Kenon, à Koyo Simba, qui cité, Nico Yévi. Kondoki andimaka nde bomona nga nana ndoki na ikele mboboya ki mobali okomona sutang tokoma ki na ndoru musoki wapi na boya ki bubul na boya ki mobali yo boya kakaka okoma nde otoga chantal na baba boya balinga fanda pe boy 4 ans a je pousana na iswasi na bina bota kana mobali omba moko so na boya kai na bota suti du moins, la botte n'a mis balle, c'est fini. Les oiseaux, ni one des Akiliwa. La cota maman et mon AP5, bateau baillé, bibaye, n'a tika la bouille. Au moins, avec la menace de mon monion de gomme, calato ou fa. Malabina ou fati. Donc, maman, c'est quoi? Si je comprends bien. Déjà vu que mon mari déjà pour ça que j'ai un colombien qui m'a divorcé, n'a pas été divorcé. Au yébi qui est basé à la banque, mais on dit que nous avons un enfant dans la rapport déjà dans la dimanche. Voilà, ok. Bango kakabou. En tout cas, tu es gouverneur, n'a été à la nabi. Attends, non, soukana ben ami balité n'a pas six mois. Il y a mon coup de n'a pas la séquie. La vie c'est n'a pas assez. Allons-y, ma mouza habitouma. N'a l'oubaté, n'a pas qui zengi, batoubaye m'a l'ouba. So nazala na kisi parisine de nazate de to solo lati mais na bima na mama yemo na dolaren na vitamine vitamine calcé de na milaka par des prières de na bima na zwa makolo na koma otambo makolo na bota batunyo sa batia ba genou ba komi kokumi sankolo la nzima tenga na obota pe na osimba mwana na zana ye ona boti na niko wane leki. Non, la ksaka dégrave tout le monde à l'éca. Bana mobile nangai, c'est tout à fait normal. Balinga bangongate, soit disant n'a pas bébé ça. Kimia ou bazala dans mon anda. Mais batou bayebi, avant nanaya, ni quoi ça au foot et la nakaouka. Baye bitumbo bazaka ou bunda. Wananga naya te. Siko yope wando bunda bitumbangote, batu ba yebi yom to kabola bangote osala pete, osala yom to zangi sa mama na bango kimiate, famina bangote. Batu ba yebi na kauka bitumbo odile bano bunda na niko. Bongo obino bokomo bunda siko, ya lukuta eh. Olingi siko pakola niko ber, po yo bano bonde loti. Siko lingol ba niko aza violent, kalope saka foti nane na odile ti, bo mona kayango. Yebi, famille à maman Odile, paix à son âme. Maman Odile est de son vivant. Ce qui a l'air même pas n'a bisou au fin, n'a pas de tikala au fin a été. Bane Bayebi, ni quoi yebi. Moseka yo, n'a mon noko, zo fin et bemba si le yo, des obos au fingana. Ah, Moseka, tikapso. Odile a télé ni bongana au fin gâte. Non, ça l'a moté. Ce qu'on courage, on osa yon, comme à la moutou kay banane. Bande kodile nyonso ndile bafubazaka ovanda na India. Bango nyonso bakufa. Mose kamtabo mabango. Loba makambo a famille na yo. Loba ekosa pe yo. Bino bokota na ba famille ba tu sans témoin.
Tania, Siri, Choupi, Rite, Pai, Niclor. Nebi ke bolingangate, mena oya male malingo. Toye kolongwana to komi na bubur, na matongi. Na bubur deja na sina mboya deja mobali. Oh, na inzo boya ka mobali na bubur na bubul soki bubur bubur na matongi oboya ka mobali siko o linga ka mobali yango wa po partout yo zo boya kaka aboya balinga o tu vois na loba na boyi mobali siko na otala na okende wapi na bano mibale na banda wapi zambi sunganga na koma obonde na bisi nzambi so pesinga ata ona ko ko kipe bana nga place na kozo anda kuna vanda na bana na ngai. Parce que Nico a mobile, soka sa tombo ka occupé lo bati. A occupé banati. A occupé lo charge. A occupé lo charge. Alors, ma vie nzamba sunganga, ma bandi mo mo livre sa babilo konanga ye mo pa yebi. A yebi sa maman abango abi maman. Bino bolo banazo na Moseka nda, Moseka sa boya ni déjà libal. À l'époque, je n'avais rien. Na ni lo côté na la tande mobali alingi parce que yaza a osombelo le msusu makuta mitano ayena ngo akee muka ponelo model akee muka ponelo model okusalila eza la kanza kweza nyo la tabongo mais na zaki ko se soumettre bongo mais et puis après na ko mona ngadi na on se soumettre mais non mona mobali a comprendre ka ngati et après na dino to vanda to vivre ndingwa na na ko ko mona bubu. Bana kotanga tanto ko benga na boye na bandiko luka ngai yo barezi o balo bana tia papa na bango na kisi na teka mai mai ya ba 50 francs na kanga so ba iba na tia na ba basse ba ki ba teki ngai yo na sala receveur na mutu katata na bango to kede to sali to zwimbo to kaboli o na bima papa tia carburant o ya mimi pa na ye wana pauvre mama bango ba yedi papa bango ba kangi na parke a kalam. Wana na osa teatra obatama na Kilimanjaro, président Placide Ayebi, mobali ya landanga bandiko finga nga devant les artères. Artiste bazake vele, au finga Placide Bengi pamba papa ti. Te aza mobali malamu. Biso trolo ni mate, ti yo bundela e 20 ans. Muninga koti na sama bele am bali malamu. Te odile ndaza e mabe. Yo oza mwasi malamu, bovanda. Ta kosambisa mwasi, bwebanzi ya leloti. Mambo e banzi ya leloti. Ya Asambwisi. Mbongo na zaozwa na Kilimanjaro à l'époque me payait $1,050 par film. Mbaba mbongo na binwa kindumba na kosombe loko na ndako tinga di merci. Na wanda kosomba bijou. Me bijou wana na zao tekango na ofisa mobali mbongo. On mi mao na ndako na eki. Ngabu na chia mobali na kisi. Encore bino, bope sa na mbongo. Tineti priska. Tang Marta ye mbongo sili. Ye mtano le sa Marta makambu nyoso. Nyoso na po bandima bino bana malamu. Babe nkiso na poto bandima bino bana malamu. Bazo wa bino. Bavandi sa bino na libala. Bo ebi o flate. Eh. Le korbo e le rena. E alors to e kokoma na bubu. Na bubu batu ba ebi. To sa koso to swa na tongote. To swa na midi. To swa na pokwa. Wana mama abangwa zali. Oh, Moseka. Bo mande po koso na. Oh, nga kasi ka odetit na kauka na rapedo kaka. Eh? Ndia kwa zua kaka. Azua. Zua kaka imaginaire. Akola muka bwa bia l'hôtel yondoto o kuche na mobali. Abandi ko beta yo. Eh, pervers narcissique. Na iko sali papa bana ngati. Na ika ko yedi saka o batu ba olo ba parce que mutaliki awa. Batu abuvu ba yi. Abando finga koti na famille na yo a fingi salité place au maman na beauté là allez y comprendre ya maman na yo a uganga ko binga ne langa mwana na mama bebele voire même ko msu mwana nga kenda la en école a meshole obazo salir na kombo mwana nga za na Canada a binga na mwana nga ko mulani a ndiko mwana ne ya Canada oyo ya nini eh. Oyo abeta ki mosinzo na mobali ya nani. Mobali ya mosantu. Azu ya pesi mwana na ye mwana ke Canada pa ya seli. To ebi nyoso wana. Hey, tisab so ki songi songi point kome. Engalsa. Na bubungo wana. Na kumulande la mwana. Mwana bina onzonga te mama. Papa le kisi. Nga bizonga te papa pa abino. Mwana boyi ne kozonga papa ba mwana masina papa ba mwana mwana masina e ko bonde la mwana to bonde ko te peka priska azalaka priska pa za ki mwana masina baba na kacha
moi na ti moi ka aja liberté moi na komi ko télé mais la bino na lité aja moi na boso na ke ndé na ndenge ya boy na yo perdre moi na komi si moi na camarade na miki ba na ngandi la za ba rezi na yebi nzela musuti na yebi nzela ya Jésus Christ le preuve année Nanzela ya kozwa mibali ya bato ya ko yokisa basi ya baninga pasi bakota na sama bele na bana baninga ko nyokola ko finga tozwa ba audio kobela ni kwake azui mwana wana unaibaza aji mwana mwana na nganga mbuti na ni kwa liboso ngamna za ova na mwana mwana na usuba kasukula bilamba na ipona mama aza mwana za makila moko na bana nga Mbongo ba ufuta nga la groupe Simba na kina songi ba saki ya rentrée scolaire Choupi yaka yopona Yishopona Simba Je kwa mkomsu na osokola Kilota choupi Atiaka ba gilette Nakati na osokwa na tobo ka awa Na tobo ka awa Ma kileta nga ba tonga nga ya otonga Choupi wanande O tinde laka mbua Mbua suwa yende mama na bangwa pika krize na ba technique ba tinda ona gambela. Okay. Na zova na choupi o balobi na tinde la mbwa. Mbwa wana ebi bana ni ko nyonso. Ndako nga na vana na bubu, muto achango mastike za pai. Papa abangwa yaka na bangona makasi te bocha te. Na bakoma ya mama donné ko yana na bubu. Se familiarize wè. Quand même mama abangwa za mama abangwa. Wè. To solola na pai. Ni biso to yoka wa e uti ko sa makala mingi te composition o zuli ngo trophée na njonjinga award. To yoki e bemba pai e bemba sile e. Na mona mo si wana peut-être mbala mo to mbala mi balé ni clo. Yo mona nga na parke tang bakangi papa na bango. Mama bango lobi ni ko fa ke makala. Kabi niko ke makala te, na fongo la chenete, na longo la debagi, na teteka na gambela, na ye na futa, mobali bakanga kai, waza om d'affaires waza mamwebele. Odi la bia o futa te, akenda na lokola ma place waza o te kataba, a odi abi niko ba mapea o ke makala, moseka o soufri, nga abi te, nga ba na nga baza miki, ya ye basi bakoli, na futa mobali ya bima, o na o loba, niklo ra ebi. Niklo aloba na nga ebi omoni papa na mama bazaka abwe bafinga ni na tongo na poko mona baba simba ni makeli ya taba na yuka lingala ni pa niklo pena okamwa niklo olobi samba limbi sabimu na use na kama nzambi me justice a nzambi e nzambi fasa justice e Moseka Moseka na gana kumwa nzambi te koto na kwa intervenir nzamba tinda kyo linga mobali ya bato oebi di komandumate Okokozu wa mubali ya batute, okokozu lula, okolinga mwasi ya muninga te mubali ya mutute. Ozoba nzamba sala justice yo mtovai na libala deuxième femme, lokande mawanzambe. Konsei na peso ba luka ka mawanzambe. Koluka justice toko kwea. Ii. Neno hebi so na teka mahi. Matastera ongo ba teka. Na sala reseve anko na niko, mwasi wa simba kisi, ayaka kwa buma mutu wa tikala. Kisi ya ona zwa, mutu ya ufa na 2019. Moseka makambozo bo teka mahi po na niko, ote osala ki reseve. Mwana mwasi oyo lelo tchena sa mabele. A banana niko na 14 ans. Niko azaki loko la shege. Avane pa tata mwasi na bango. A tombola niko. A padro pesa niko mbongo makambo nyonso. Ba wuta na libala na bango na se. Yo mwone niko pasite. Yo sali kutu reseve na voiture ya niko ya kamionete na bino moko. Ye abandi na niko kon niko ave rien. Rien comme rien. Aobo tabana nenyoso na lupangu na bangu yukuto yuko vana na lupangu waba niko to ya niko Moseka rectifikasyo Ebongo nga na yako bometi na 2019 Webite so zanduke zo kukamututo zo kukamutute Na desi na tango wakufe na desi na 2019 Fokumaka nini Ochia kabiso ni de panterti Banya umoko mweba panter ba obunda Olubi moko alongi muninga Yungto longa kiti Message noto mwona kiyo bia na Facebook Muko muninga kufa kio kio koteka. Niko azo sala na emu sala na kata lupangu. Donke muninga na morge. Boyona niko. Boyoka na kita. Nko bino ba deuxième femme buzaka prête à tout. Boyoka nipo niko azaki président vita. Uka sa zanga ke loko wa moto. Boyoka na bo sangana po bo lia muninga. Bo elimine ya keiti. Siko yo chikali. Okimi supwani. Elion dongo. Akomo bimela yo. Abimeli onante. Depuis 2004
Mena bona neso swa komo regrete to vanda na binoto mesani nazo kima na ndako a bobomanga te nzoka de bozo vandisa ya zo mafuta poa koma poa 15 fois poa 17 bolia ye bolia na ba maki ko resi ye na 2019 no boti kako boza na no bopesa na respect na mort na moui mama bino de son vivant atako bopesa respect na bo moui de son vivant pesa ki ekutu pe o boto la ebobal, o boto la e joie de vivre, o boto la banana papa na bango, on di bako va na bo mengo, le lo zolo bake bo respecte, yo respecte banana e, si ozo continue ko finga bibemba basila, tika biso lo bakaka, bande ko suite na ngoboko yo kango na la joie de vivre tout à l'heure awa, na so chango na la joie de vivre TV, po bo yo kayango, me bo yo kalisundam. Inga bdege zaka, yam, au contraire ye, partout nze la nanga, aleka, yo finga, ba insanite, na mesa. Alors na eko mona mobali pa na ngiko mibonga bi ezande nge na yi na oke mwamba mumba to longwe wana mama bango ya bi ah ndako amur de lobo ufuta lobi bo ufuta te le lobo ile lobo bo ke ne pa na nga lo pa ko tovana na ka uke za ya mama bango mama ngai bo vanda bana oyo ba kola bien lo pangu oyo odi la vanda ka o anvia ka bango kuna mama bango ya pesa biso ndako ka uka pete ko vanda avant wana na ta on a vu choupi choupi yo ye boza so bon mukete bientôt so 17 ans na zo za choupi bana na nga Israël to ke ne tendance ko ke luka nzambi to sambila na vile la moto au nom de Jésus moto ba o baza banguna o mona mwana so ka ke classe a lekio ma mo se ka me nga na prière atinda moto ah isa ma bente o alo ba so ke o kufa so ke ndenge nini ah na yo kaka nga dia sa ni mo amuki na vanda na bana ana pie mwana wana shupi yana bango tanya uti poto ya abi no papa ko iko boto la mama mwana te papa bango abi mama abi no akipa shupi te mama bino soka ke botambola shupi oti kala ye moko o mwe kuna azana control ote mwana kenda class ake libela ngadi yana bango ayi se ta fe no azi shupi shupi azonga ake kuna bibo ba kuna ba nyoko la kanga ba sokola nga ba sani ba sala ka bwe ngadi bana na zaina bana basi ni bali na sokoli atako tumutema mabe yangu shupi ya kuzonga me imwe Moseko bana sala yangu uza consciente parce que awo zulu baka yu mtu zaima lamu ko tolo bite na ape na mabe na ngana yokite ka ko zaima lamu Moseko ibo siki so ibo sambate ko me mayo je kwa nanga kwa ngangate to zaka oke prière merci yi aza ako iko témoigner to longwe wana to komi na kauka na kauka na lukinzambe petit lolo na kontina ko lukanzambe alors iza ba lo sango mso to sala ko ebi soko ti raketi boye nzamba ye yanola yo yo bosani alors nzamba ye ko yanola ngai nzamba ye ko pambola ngai na ye ko kende chine na fongoli pe mwa maison na ngai ya mwa muki muki alors na senga nzambe ke non sino ne za ki yo mta pesa mbon ye te ayebi ok $9,000 mon corps là la chine et tout chine nanga ayedi atika na opesa ta un euro de na sana ba bijou na yaka na ngona uta na ngo Dubai na teki na mbongo na ngana zala na atiza $1,000 atiza 500 izaya video ou izaya ke pa mama Eliane na Nito yo senga ka mobali no merci na confiance a salio na mbongo apesi yo ou te pe ko leka na video moko olubi Nico zo bele la nga pona 9,000 opesa kinga ah, mais on comprend des sous, t'es Moseka. A tes arcas, tu as dit 3,000 dinga, le basso est 4,000. Yanga, il y a tout à l'heure, il y a un érodé. Na sala makamunanga na zui visa na sombi biye na ndena ke chine. Na ye kutu abina nga, oh, bilo kusiko sombi na chine o teka wapi. Teka ana. Bande kutoke na la joie de vivre TV toko eklercir le kambo ya chine na ba preuve tangible. Ya lobi na chine mobali ya bakise la ki mbongo te bo partaje, so ki bo partaje o max, o kodisi deje na mizwe. A vous le plan.